Espérant contre toute espérance, accompagné de son avocat conseil, Mimi Chibola vient de déposer sa plainte à charge de évêque Mukuna pour viol, rétention illicite des documents et menace de mort, ce que dénonce son avocat. Elle vient de déposer sa plainte. Je suis venu l'assister comme la profession me le donne droit et me l'exige. Elle a déposé sa plainte en bonne et due forme. Nous attendons maintenant que l'autorité compétente saisie enclenche la machine pour que nous répondions, qu'elle confirme sa plainte et le reste, ce sera l'appréciation ou le travail qui sera fait par le ministère public. Mais nous, jusque-là, on n'a déposé que la plainte. Ce qui est un droit fondamental qui doit être protégé parce que c'est un droit prévu par la Constitution, ça nous profite. Lorsqu'on se sent lésé, on ne doit pas se faire justice. On doit saisir l'autorité habilitée pour devoir nous rétablir dans nos droits. C'est ainsi que Mimi Chibola, aujourd'hui à mes côtés, que vous voyez, c'est une femme qui souffre de traumatisme. Elle a été victime de faits infractionnels. On a abusé d'elle, on a profité de sa faiblesse. C'est une veuve de son état. Elle a estimé utile se remettre dans les bras de la justice. Victime des frais infractionnels, Mimi Chibola s'en remet à la justice congolaise pour réparation. Justice epesa oyo aza na raison na ye. Ngai na ye koluka mpona intérêt ya bien na ngai oyo mobali na ngai atikaki. Naza na mposa justice epesa ngai, etia ngai na nzela na ngai, epesa ngai badroit na ngai en tant que femme. Naza na bapreuve ya bato ebele oyo tosololaki mpona kosilisa makambo wana famille, mais Mukuna alingaki te. Mukuna m'a menacé. Mukuna alobi nasalele bavideo, naza na bavideo na ye te. Mukuna abotoli nga telefone na miso ya bato. Nakoki kotanga kombo na bango te, mais nakotanga na epa magistrat. Mukuna, après quelques jours, Mukuna alase biloko wana. Mukuna publie ngai. Déjà ngai, vie na ngai eza salie partout. Tout le monde oyo bayebi makambo te bazoloba efi wana aza komisa. Nafingami partout. Nalingi nalakisa mokili ke nalakisa ke ngai nakendaki epa Mukuna mpo asombela ngai ndako te, asilisa mpasi na ngai te. Nakendaki koluka droit na ngai. Pour rappel, en début de semaine, une sextape a fait le tour de la toile, créant des polémiques, jusqu'à ce que certains des adeptes d'évêque Mukuna ont cru à un montage. Peut-être avec la nouvelle plainte sous examen, leur avis changera. Salut, ça va? On est ici avec les gens dans la rue. On va essayer de prendre les impressions par rapport à l'affaire Mukuna. Qu'est-ce que pensent les Congolais? Qu'est-ce que pensent les habitants de la ville-province de Kinshasa? Ndeko, bonjour. Bonjour. Kombo nani? Tala kuna. Patrick Chaba. Patrick Chaba. Maya Mukuna, yo impression eza ndenge nini? Impression na ngai eza kolobaki makambo basali eza montage, évêque akosala yango te. Ah bon? Ndenge mpo na yo, mambo évêque asali eza ye te, eza montage. Oza sûr? Naza sûr. Ah ok, d'accord. Wana eza baimpression ya bato baza na Kinshasa et tout ça. Tokozwa ndeko mosusu wana nsima et puis ndeko yaka avanda awa. Ndeko, bonjour. Moteki biloko, ça va? Ouais, ça Tala kuna. Ouais, ça va. Yebisanga na mpo na yo, mambo ya Mukuna eza ndeni? Loba nano bien, tala kuna. Mpo na nga vraiment, mama Mukuna wana eza bamontage. Makambo wana eza kaka ke lokola koti makambo ya mboka oyo ke vérité azoloba yango, balingi bacréer mwa baproblème. Mais na kotala ye, na kotala baimage, tomoni baimage ya bapasteur Mbiye, tomoni baimage ya bahéritier, mais na baimage wana vraiment mokili mpena mobimba bana yango mpena duti mpo ati sikoyo ata bamimire moko ya mabe epesami te. Eza Donc na kati oyo te, mpo na yo, mpo mambo ya Mukuna eza mambo ya lokuta? Eza mambo ya lokuta parce azotelemela. Espérant contre toute espérance, accompagné de son avocat conseil, Mimi Chibola vient de déposer sa plainte à charge de évêque Mukuna pour viol, rétention illicite des documents et menace de mort, ce que dénonce son avocat. Elle vient de déposer sa plainte. Je suis venu l'assister comme la profession me le donne droit et me l'exige. Elle a déposé sa plainte en bonne et due forme. Nous attendons maintenant que l'autorité compétente saisie enclenche la machine pour que nous répondions, qu'elle confirme sa plainte et le reste, ce sera l'appréciation. Ou le travail qui sera fait par le ministère public. Mais nous, jusque-là, on n'a déposé que la plainte. Ce qui est un droit fondamental qui doit être protégé, parce que c'est un droit prévu par la Constitution, ça nous profite. Lorsqu'on se sent lésé, on ne doit pas se faire justice. On doit saisir l'autorité habilitée pour devoir nous rétablir dans nos droits. C'est ainsi que Mimi Tshibola, aujourd'hui à mes côtés, que vous voyez, c'est une femme qui souffre de traumatisme. Elle a été victime de faits infractionnels. On a abusé d'elle, on a profité de sa faiblesse. C'est une veuve de son état. Elle a estimé utile se remettre dans les bras de la justice. Victime des frais infractionnels, Mimi Tshibola s'en remet à la justice congolaise pour réparation. Justice epesa oyo aza na raison, raison na ye. Ngai naye koluka mpona intérêt ya bien na ngai oyo mobali na ngai atikaki. Naza na mposa justice epesa ngai, etia ngai na nzela na ngai, epesa ngai badroit na ngai en tant que femme. Naza na bapreuve ya bato ebele oyo tosololaki mpona kosilisa makambo wana famille, mais Mukuna alingaki te. Mukuna m'a menacé. Mukuna alobi nasalele bavideo, naza na bavideo na ye te. Mukuna abotoli nga telefone na miso ya bato, nakoki kotanga kombo na bango te, mais nakotanga na epa magistrat. Mukuna, après quelques jours, Mukuna alancé biloko wana. Mukuna publie ngai. Déjà ngai, vie na ngai eza salu partout, tout le monde oyo bayebi makambo te bazoloba efi wana aza komisa nafingami partout. Nalingi nalakisa mokili ke nalakisa ke ngai nakendaki epa Mukuna mpo asombela ngai ndako te, asilisa mpasi na ngai te, nakendaki koluka droit na ngai. Pour rappel, en début de semaine, une sextape a fait le tour de la toile, créant des polémiques, jusqu'à ce que certains des adeptes d'évêque Mukuna ont cru à un montage. Peut-être avec la nouvelle plainte sous examen, leur avis changera.